TV international, Kokotamba TV, la chaîne pas comme les autres. Kokotamba TV, chez les Namino, qui roule la guerre, mon père, son aloutou, et les autres n'a commandé, et les autres n'a commandé. Kokotamba TV, et Corone Bumaka, quel désoeil pour un beau pays. Là, je viens vous parler de Kokotamba TV International. Vous dites que chaîne pas comme les autres, quoi. Ah, bon. Y'a bon. Mais je vais vous dire que vous avez celle-ci. Bon, c'est quoi? Oh, le canal, moi, quel est pour te revenir celle-ci? Quel est le moine? Du coup, le temps de moine. Il y a beaucoup de balade. Quel est le petit le moine? Banana, le couple, le oyo. Banana, le couple, le oyo. Il va vendre. Bano oyo ya mwasi ya Serge wana bakenda wana alisa ka bangu tilelo na zana lokuta asa lokula mutasala ka sambla akenda kutika mbongo wana amani izani mosi ajojo akamba ngakende kutika yakabana yebu bali Serge akenda kutika mbongo Serge mutasala ko siko yitaka wazana mwasi libana mwasi wana ukabata mbongo tayina kulesa bana ye te akojo ate wana no boya ko sabongo mpona saka vandi akubokola yo akubokola yo boni bozo daruka mutako mwana boyo mota iboma zamo ko akubokola yo ya sazus sajes wana na mwana bali bungu boni dada ngai sajes boni gabon tapras sajes ye yo nano dongite Nana zongite na zonga lobi. Yes, sajes za mutema boni ado tupesi yo kopi penza sajes ukamata utegela Serge mabele uzombo kwa pourcentage kote na ngai na bosa ni kambangu yo mpinza saka uzala mutema mabe botika na bino ni na solo na ya Serge bien na bisi ya Serge makama beleza boiza to solo na ye après wabi boiza makama boiza pe makamalamu tango mwasi na kotika katunika papa zani abete mwasi na lisolo ta abete mwasi na lisolo mwasi na biat esimbate liboma na ye ote to kotala kosimba ngabi ya Serge kobuka na TR kopi yango ye kobuka na TR Serge bato mbongo bazo somba lelo te me lobby ekokoma pe mwana pe kombe habita bato komo vanda pe na yango wana sika ye mosi wana lingise libongi yango ya joli ngali yongi ya Serge te aboyi ya boy penza mosi wana yakandi likambo na libaya wa donc tolo basiko yo kopi yango sala te mais sala mande ni mutaboya opesa mbongo mwasi ya boyi ba pour to bolobela ina ko ndo be makamba mosi ta basi mususu baya kalibana na mission soba mobali vraiment ayi na mission alingi evolution na yote alingi obe yo jonga kasima est-ce que c'est pas na ba Kongo ba toza kusoma ngo ipele ba toza kuto ba poto ba tosoma mabele place mona kwa kusala ba kutonga ba ndako kusala ba belevage est-ce que allez le côté ko sa pesa ma klutu est-ce que allez ça c'est le côté ma bete wana ya yo kanga ndika baba na te feza na kanga mwana tengana to festi na nini na baboti na yao iza ndengwana sasa za moto aza mobali za bulule papa klutu tamu subo yebi na binote ba laisser dialogue ngafona ya pena na bodisa pena ba tira pena Serge na biloko so ba kanga quelque part iloko les bodisa wana lo senjo oui mongo to bete lo senjo na mongo soko balesa yankisi ngai na kusanya so yo sanje na kujobe na mai na biloko na masango jo me ape na tiro senjo za ndengwana wololo nyoso tango yo jo kenda bena simana mashiba na nya nyoso lo senjo esenjoli elongo nkisi wana bataka ya pour la comprendre ti mutandimi na ye penza tango mwasi akoti kaka makamnu se bebi
Ah, c'est génial, bibola. Oko wa li lokate. Ataka transport kuna bina pesa kata transport na zongela. Aboyi. Yo tika. Taka ba pesa transport beza mbongo tira tuna madame. Ya Serge, ngana ko tuna madame ngazo sengo yo ya na ngai. Tuna madame pura. Yango moni ngene ngaka ko kenela bandaka bokilote. Bo soko ngai na yempi na tai yo nano. Likambo muso do sako na ti yo nano sia. Oh mon Dieu, Na tengo yo nano mpe na temi si yo na rubi na yo boye mpoli na miso. Ako kenela ngai poste. Un Serge a conquis une femme et la femme commence à perturber Serge, à manipuler Serge, à évacuer. Pablo Douane Zolo. Et Serge, comme une femme manipulée. Une femme. Serge a moi c'est comme une femme. Oyebi loko sala yebo izali bolingo. Mais bolingo wana to katango. Mais suba lesa iloko biloko wana kobima. On le bati body sakaka wana. Soit teleka. Loko wana. Moi si on a dit to sabato te. Ya moni loko intérêt aux aya biso. Oyo likambo. Daga na transport na pesi yote. Apa singa ite. O monitor lelo oyo ndenge bato bajo sala kamisa ta fondation ICS Sariti. Fondation ICS Sariti tata master monitor na sa fondation. Moi si na yepe si mai muya sa nini atiye loboko. Bo sa nini bo si mai loboko na loboko. Loboko na loboko. Ko awana kisasa adu alobi na ta na no bato biso nyonso oyo atia biso na ba fondation na ndeko na ye ya mobali tata bosimi atia biso wana ba mama Josephine ba atia bato ba vanda wana ba mama social. Mwana wasi wana soko landeli boyo mona. Sika soko lelo oyo se adi kuna asula Serge na bassin. Asali femme. Bato ba kojanga misala? Jamais. Asula Serge na bassin. Lelo bato ba na fondation Serge bato janga mwana na ya muke kasi bajo twaka. Bon, encore Yesu ndambe na ngai makambo oyo jona ta masabi ili asomba plantation to pa asomba babenga kango ni. Jamba ngo babenga. Etal. Asomba na etal wana active fondation adu ati bo fere to pa loni milona oyo etika ito kenda ko pesa ka ba fere ndinge to kenda. Serge wana basukula kana bassin. Oza ma peur étoile. Oza moteur ma peur. Na comprendre sikoyo yango mobali na yo alingaki bano yo te. Ozaki à chaque fois bana o so makambo eleki ozaki te ba ebisi yo maman papa avait fait ceci cela ale yo komi ko s'apprendre na mobali no yo mobali ngai bana te oyoki ngana o faire souffrir bano ngana o laisser bano malamu te na regretter soko yebaki bongo il faut ko kufa bango na libala no oyo kanga bango na sanyongo te il faut ko kufa na bango bongo et puis bino yo kantsena ko yeba te mutu oya yebisaki yo ye moko ye komifunda abina nga ya DAP nazaki na pompe na otoka mai ye to la côté bandiko tuna ngao DAP nyokola kabane ngapi na ndiko ebisemaka o tuna ke ka question na pona ni boy yaka comportement malamu te yo ye kambala mo bandiko loba DAP nyokola nga ba idée ni yaka na bino surtout yo te miso comme de la diambe tellement rapport tata na sama beleta comme ko plastique ndenge longe charge bimawa oza mpata moko yo buyi yo yenzanga kuna na yebi te bisiko ngotinda ngai yaka na otindo te yaka yango na makambo lobaki ti yango o sexanga ngala betaka na ngai Comment on a changé ba hypocrite moi ça ngai nga ba hypocrite me na ngai te ba hypocrite bana bongo te c'est beaucoup ba bino ba oza bisika ko tia bana misapi bongo mobali mama bino uta lingi bino te sika ya Alexa fine mbati liwa ti o déplacer langage baza bana ko tabana tata mama kufa ne wa telenga mama mtu pomba kabana ezo mbala zate mama bokola mama kibino awat yo buyi yo na kote la yo kuna maade ba pesa biso lipa na mwamba ngapi tumempa mwamba ko chaque jour yo buyi na cheval na bino jour nga na ekela kutu la pompe kuna ozotoka mai nga lobaki na oni otuna ki ye deba nyokola kabana mama yeba ndiko na tuni na ngai lobi azo boya ne yo insister kaka loba vérité akosi yo loba bongo te jour na kutu la pompe ozotoka mai nga na tuna ki ke de la peine nyokola kabana yebisa makambo loba ke to la tuna ki yo ye kutu nda yebisa makambo ndenge ozonyokola bana olesa bango ka ba mwamba nga na yebisa nga lobi no bandeni te tika nga na koloba te étoile pa koloba te yebisa ngai mukolo oyo étoile yako kutu na pompe otoka ma étoile tuna ki yo nini ngai oyo étoile na tuna ki yo santé otoka mai ngapi abisante bien otoka mai après sikoyo après
Maman bana ekote na kati te. Yenda zo ebisanga ke osonyo kola bana nga kutu na gangele grand alobi nanga tikela nga makama alobi nanga bo soko ye na mbongo pesa nga okepesa de la pete jour nga na tikela ka mbongo alobi tango kanga na pesa mkongo yo kende na mona bal komela masanga soko ye na mbongo pesa ngai nga alobi na kopesa yo Ata na tanga komba bawo de pa me apuye ni miki mbuta ata ngayo bede pa keki soko yebisa ngai ngana nongwaka na kasavubu ana matibisi tiki mbuta po masanga kimbuta bachaka ngo miel ya kasavubu bachaka kongo bololo ezaka goût différent nga kutu na gangele na tiki wala tindenge na yaki awo nde tosolono na sisi na kena nga nga na efisika losonyo kola bana soki bozwa bana okena bango nalobaki te yende moto ayebisanga osonyo kola bana étoile zwa bana yo na boyi na nga nga na boti na ngai pete na boyi na nga naza pe mokombolo ya bana moninga zwa bana okena bango bambo eloko yo ndo yebisi makambo yo ndo yebisi bango ya ndenge na bana te taki songisongi nozokombo mpe totaki songisongi songisongi makasi etoliso bana pardon ngai yo otikali mbongo katango opesi nkonga na keki mbuta komela ye masanga moto ayebisi ngai mpo na kasa vu masanga bateka te batekaka masanga na kimbuta oloba nanga to oloba na etoliso bana nga mposa oloba te mpona ozangisa bana kimia bonasoyebaki oloba boye bana bavandawa po ene bozopesa bana bostresse bana boye zwa bana okeye na bango étoile ye kuta oloba nanga na boye kutu kolanda ye na tiki ye na ye boye ye mo oloba nanga ntango na tikila kombo bango okenda komela masanga olinga mobali moko kuna soki nga na pesi yo mo okenda kopesa ye mbongo ye moto ayebisaki ngati ye tala azondimaki wi nga na simba mbongo koleka kasi loba tokoloba te toli nga simba mbongo atie boye alobi nalobi ya solo moni banda lelo bana étoile charge moye komi na motuna yo na osimba bana yo te na olambela bango te bilamba bana konika te bopesa kizenga mamaleke mna sala bino mutu esalaka totongaka ndenge nini okosaka makambo nde ne sona lokuta osangisa yango ndenge nini osangisa yango ndenge nini nga na simba mbongo etola ebeki nga na sheka lupango oyo bamozela na bona nga bato komi nga zango na poto batindela yango chaque semaine nga azwaka kode mpe nazwaka kode mama te bamibale misato nga na lokola yo tofanda kozelaka mbongo mobali kuna oyoki nga chaque semaine azela mbongo oyoki nazwaka bambongo eutaka bapoto nazwaka mbongo eutaka poto makopine propre bela dinganga atindela nga bambongo asaka bajete oyoki bela so na benge na bili esalinga pasi afanaki hôpital atindi mbongo likolo pasi afanaki hôpital atindi mbongo osaka na ngai te mama anima sala mwasa Augustin Membe atika ngai te atika ngai te ngana kela te kontra tous na ngana mona babongo senga pela binesa mama anima sala ndenge mobali na yo aboya bana aosepela te tu seras beaucoup plus condamné moi ça so balonga tika ngai mobali ande rote mo privilégier bana bakosa solo ipona mobali privilégier mobali o sacrifier bana na sacrifier bango te bazaka epa yo ndeko na boki bango na balabala te na boki bango na balabala te nga boki bana na balabala ndi bama musosa ndi bana ya boki na balabala sanga ite nzoto zanga bien to sanga ite yo étoile so tika ki bano apoka nga moyibi so tika bano po lobisaka ngai na so zwa bana na yo de la paix zwa bana atika ngai kota ko mona na bambole opanga nakangio moyibi te konanga problème des ali ye apesi nga rapport nga kutuna est-ce que na tula ngepe makambo ngo te ye moko na capabilité na ye ayebi sioli su ye mutaolu ka kozangisa batu kimia awa ngana na problème na yo te ngana tiki bana awa ezanda kuna biso nyonso so ye tika mbongo pa buibu natikele babuibuye uzoba zola tikele mbongo sana kwento banjonje malewa ngai te ya zongisa motema sima o baza bana na yo ozana pe yo pe nano obota te nakobatela bana ozoba koyokela yo mawa nzambe akola mama to na bali te abitana na mwana mobali ni na ndaku nini te ashi yakobala pe ekipa aleki ngo si okoli bwa te obali te bota no kasi yango ngelo kota libala na makasi ba kosala ba mono ko kota libala makasi ba opesa facture katikati ti po weni sakiti etwali komitungisa te mage mutuna ngai yakanga na mbongo peta ngai bandoke na bano na kweto nde manyewa toyolala bino bozolinga bo minimize ba ma bino to bilongi kokota te bana ba porte ya boloko bana baza kitoko bana baza ba porte ya kaso ba kitoko fana bona ndako na libala te bana nga baza kitoko mo bana lingi ba ote poani na lobby
Zoba moi c'est alonga zoba. Oya za muleki nzela. Moleki nzela me fako kama bana owa za ba fandi nzela. Ifa wana ba fandi nzela. Osa ngi ba fandi nzela kuna moleki nzela. Mukena sana ona tikela bino tie ko nkuyanga mindondo. Otikela ngate pesa mu. Lokwa lobaki no yalla mbazi mo pesa yi. Pesa makoto pangani ko mutambono zokanga manina makati. Pesa ngano kena bano pala malewa. Yo na ope kiso. De la paix. Pesa ngabongo. Sola niko zo ngama bena ko gifler yo. Na ko gifler. Makolo. Kolanda ngai te ko seksa ngai te. Tika no mutafona. Na zala kana na yo. Quand on s'amuse sur un allié, on va pas le faire. Ngai no ngakala ke lokwa. Na risque accident rapona ke lokwa mulanga masanga. Pekingo mwambi mwati kitoko. Bui. Ni ataona ebisio. Bata kitoko baina kaye. Sekere kinandela kwa kinga dibo. De la paix. Bango bakingo te mwambe bapandi zango. De la paix okana kinanjande. De la paix mwati kitoko mwamani. Maadonga kuna na kumite alikuta kufina nyama. Mama mama. Est-ce que tu as qui m'a sauté? Maman le bain kuna tukenda ati. Papa lini bisote api lini bisote. Donc est-ce que comment bisote ba fazer? Makanisi ate ba fazer eza mabi. Ko chama kanisi ki fazer wa tu vanda bisote tu za escola la nzambo sunga biso. Ko kana ko vanda ati. Mandi la poko mwana kola pa mandi la poko mwana kola biso makasi. So nga komo kolo. So na komo ko da bambongo la ngai. Neve ke na pesa na ata mali ki buibu ke na pesa mandi la pe. Onyo kola biso makasi. Moni to kende na so to kende. Kuna ba linga biso te. Papa zo boya ne biso. Mama kukanga kuvanda. Ya raso mama yete bisa apisa biso mbona biso to bomba. Malik bibi azama yana. Lo ba pisa biso ko na to so ya mutu liaki. Kisi ko na to lieti. To ya kama mama so ya pisa biso mbona biso to bomba to kabilo na biso ndia. Mama pena. Jo mususu na vanda manda kube. Na tu samadi la pesa bomba bambonga. Na yibi mbongo na bengi yoto kendolo kabla soja tena malewa mama na kwa tete kama kanishiwana makanishiza mabibi makanishiza bana satana tete kama utofanda kabo tovanda kabo hata maliki kwa kazi tovanda kazi kwa tovanda kabo kanzala yoko liza tisku. Bonjour. Bonjour. Oui, je m'appelle Soussou. Qu'est-ce que tu bénis ngati? Oui, na bengi mais so respect de leur notre biso tolaka biso ba congolais. Non, tolongo na biso ba congolais. Somme dans un voyage, il sait que aux aéroports à 2h du matin. Jamais mon travail que biso ba congolais. Non, aux aéroports à 2h du matin. Bateau ils ont 8h, 6h, on a déjà na beach pour traverser. Mais ce qui n'a fait, biso ba congolais, mariage biso ba congolais, c'est ça le mal des pas na biso. Na biso yakana 9h, yakana 9h, 10h30 déjà maintenant, tu arrives. Voilà biso ba congolais. C'est la Mickey. Ils sont là au téléma. C'est pas grave. Voilà, les Cambona dingena que to solo là. Bana utika kiwapi? Kuli pa bisoti, pas de la paix. Tango tiki bana et pana biso, les gens pango ya famille, de la paix zakuna lekina biso, boibu ya zali kuna lekina biso. Tango tiki bana na foyer. Na ngana benga ngom foyer, o tiki bana na foyer. Il faut suivi ezala kanakati ya foyer. Parce que bana no faut ba lia, il faut ba mela, il faut ba se retrouver. Bata bana mike.
il faut suivi ezala. Maintenant j'ai des rapports que et dans moi na suba ki soki na mbeto de la paix asubi alali na moi masubi des rapports siko e comme boyibu ya bongo se chaînette na ye bilo matoyi mundu la boyibu ya bongo donc ba rapport ya mike et bando bima pona bana ozo ça la suivi tes pour tes enfants. Et toi qu'est-ce qu'on peut faire? Na ko bakisla yo boy tango boti bana yeba ke bana wana bakosunga yo un jour et puis tobotaka mpe bana mpo basunga biso ezali kokunda biso bato ya pembeni mpe bakosunga yo bakokunda yo mpe donc kolinga te na bato ya pembeni na bana na bazala na conflit. Fais un effort na biso ko eloko wana ke raisonner bien mpona bana raisonner mpona bana bapapa leki na bango bazali tata mwasi na bango bazali. Qu'est-ce qui te manque pour zonga na famille wana? Et toi pourquoi ninga orgueil dans bana ba ke kuna te naninga bana ngamo ngamo kufana bana pourquoi orgueil zo sala yo et que bana ba souffrir ba o mal à l'aise siko mobali na yo aboyi bana bokilo aboyi bana ozui bana oketika bana na foyer. Oui, bana ba kozala à l'aise na foyer tant que maman n'est pas là, papa n'est plus, bana ba kozala mal à l'aise na foyer. Nana supporter bana non na foyer nani. Et puis mbongo zayi kotika liboso tango tika bango les 3 premiers jours ozo kotika l'art il y a damage. Tika l'art na damage. Mais c'est quoi yo l'art ngo ozo pesa susciter. Tu ne vois pas que muto laisse bango lelo azo ayi yo ya na poko yete, lobi yo yete. Okale na ye bana ba olala nzala. Voilà. Kasi likambo ko tuyo ndefaki oganga de la peti. Ngana tiki bana kuna so na za moi 50 na kinda na tiki. Na zi moi 30,000 francs na kinda tiki. Mais en entendant, à part porte bango bazovana, tous les deux portes ba locataire bazana ma pesa kambongo. Yozo akatenga na zo akate de la peine d'azo kambongo na po ba vivre na ngona buibui. So kinga tiki bana ngona mbongo wana zazo ya tata na biso nyonso po bana nga badia fufu eza problème. Eh ya. So ki nazana ngona boy kopesa là c'est autre chose. Nazana ngote. Tant nazaka na ona kenda kotika ti. Neti miko ne toza na 16 toza kita 16 azo pesa nga sumbongo te. Yango nazo zo mbongo ketiki la bango te. Mais ça, c'est qu'on va éternellement. Tant on a besoin de qu'il ne ça. Yo tant que grand fan de fago orange la nani de la peke o bana ya ndeko na yo soki mukeza liliana bango. Ce qu'on est ça bon batantine na boy te batantine bazali. Mais batantine wana baza makila mon côté na papa ya bana ngani tindenge ngato sana bino na ba de la paix. Wana eza élargi. Soki bino moko tu ya libota moko bozo baye bango bongo wana bandeko papa bango ya tata mwasi ya kingani nde abota kingani nde bakobokola bana malamu. Est-ce que l'équipe penza ya Antonio ya libumu moko azao pona boya oketiki le bana azao ate ya leki nanga na ozom sumo mkesi na ozom sumo mkesima na ozom sumo mkesima osala voyage ya Benin oya awa osomba mutuka bayebisaka yo na de la paix tika na gérer voiture olobela ye makambo ya mabe na ndenge mpo oteka mutuka ekenda omoni donc na vie soko ozwi partager na baninga moke partager na bandeko moke tu vois tant ozo gérer bango bazokemba lelo siko ya monike lelo apesi mwa moke kote no komona difficulté siko yo sa nini de la paix bela na place ville ko bosa na tinda mongai te mikitisa to na zaina pauvre papa bana na tinda de la paix mbongo te nazo sengo kaka leki nanga nazo sengo kaka mikitisa na se mikitisa de la paix moi je peux lui dire d'accord bana oba ya c'est là ibsinga mais na ningi oyo okita okoma de la paix na biso talanga contretemps c'est comme ça okiti nyonso yo nazongelaka yo kaka leki nanga ntango ozorenye na mibali ozorenye nazobeta yo fimbu koshikote kota classe tu ne veux pas kokende classe tu ne veux pas nana mibali nanga nakozala nanga bien ozoba nana mibali nanga nakozalaka nanga bien jour lelo yo omoski oke na mutu otangi te tu ne travailles pas de mobali no pa boy otekata na zando omoli ba difficulté okutani nango mais si tu avais étudié mutu no ezo fonctionner mbele lelo yo mobali alinga te na loi mboka vota onosala mosala
mbele pe ozokipe bana no kitoko ata mobali alobi mais salaire no ngoko ozwa déjà ozokipe bana no place bavandi ozalaka mpo na ngai to mpo na de la paix olingaka bana to olingaka bana te na kompenaka ozalaka na yo netre ngambo ozali eyebanaka te ngai naza na souci de tes enfants bana bakozanga siko orientation yo mutu wana oyebi nga mpo ngai na bandeko boyake bana bakolonga na ndako te yo kaka moto opesi nga conseil kena tosa mobali eza moto olobaki mais mobali na oboma bana te mais siko natiki bango kuna obandi siko okondane nga siko bakende wapi kasi ya basasi nalingi kaka otourne mutu na etournaka makasi kaka mpo tozela bana wana solution ya bien bapema solution ya liboso na opropose yo famille ya mobali na yo kaka nde bakozwa famille ya mobali nanga ezawa eza élargi yaya bino kutu ya nga bokoka te sikoyo baza élargi olingo bake ya botamaka ye moko kaka ndenge akufi wana esili bandimi mosu baza na bamboka mavillage mais c'est problème yani kotrouve papa na bango so azali mama na bango so azali natila bana na village problème yani bazwa bana en charge c'est pas maman communimiser te tu sais quoi papa na bango pe tanga bande ko sa yo obande pe ko zo abande okipe tu sais quoi papa bango bande okipe tu sais quoi sombala uti poto batalaka amna yete état d'âme ne batalaka mote mais sombali uti mboka batali état d'âme ne azandoki mais muto poto muto utra na Nigeria muto uti mambo azana mbongo batala état d'âme ne te ngana ko zo bana yo ngana ko zo bana ya bajango abande okipe yo te ya sele apesa yo te je suis seul. Non, tu wana bakozo na bango, mais base, wana bakozo chaque jour, te na pia chaque jour te. Mais ce que base problème na ngande ba vandi wana sikoyo. Lupango komi terrain komi déjà na ba mine. Terrain komi na mine. Sikoyo tout le convoi au baki Brigitte Mbanza bosola kana bien benga Brigitte Mbanza tout na il susu qu'est-ce qu'on peut faire encore yebisaye côté na na famille ba komi ko bimisa bana $50 na kende ko tikela bango kasi ma Brigitte Mbanza mo katindela kinga na boye ko lia ndenge na zui ngo na agence ndenge na ke ko tikela bango bon une semaine $50 mutazo gérer sur de la paix sur donc gérer bon de la paix il se met $50 allez ça va une semaine mais il pas ma kamne na katiti c'est encore des problèmes. Ngana boyité maman mais nazo banga c'est parce que ba terrain wana et comment okosomba boye baye ko yebisa yo ono o ezalaki concession ya société ya Onatra concession ya nini ya Marsavco concession papa Adrisha motomètre asomba ya Adrien asomba soki mibale kuna babotla babuka na bandako le bien nenga sur la Adrisha motomètre nyoso soko nguru bana monito kosi likabo oui Adrisha lobila ngelo oui beba zibeba alobila ngelo est makamso akoyebisa ngaya yebisanga neti nani mwasi ya Julien Igete Masamba na mwana bango tangu nini tangu basombaki lupango na bango awa na cimetière ya Kasavubu babandi ko tonga boye Julien auta poto aya babandi otonga tangu igeta yaka igeti Masamba lera yaka babuka kanda ko papa na lubina yo somba lupango za bonne forme kuluka uzo exemple te ya Julien na igeti Masamba wale ni foyer na bango yone zo solution lokola copie yeli yo zo somba nde kuzotena udiembela igeti Masamba lokola yena Julien Masamba non papa merci bachango combien bon ça dit na no ya mbotolo bate bajo teka mutu ya boni mpa mutu ya yebitalo wana leki na yo sami mantu ya zutambula ayele kasikoyo kosa ya motaina atuninga kuna na ndaku na boyi nda yo na libina ndenge mabete yo kuboya pourquoi ya amani ya kana ko pa siko ayebisa bino ya ka ko yebisa biso ngai na tata na mo to tikaki aya ko yebisa yo mpeye to ala ba onye asomba ngote wana ko baka mbango amoni mabere tata na ngai bata ka pasa contre étoile ya za contre te yenda yaki na ko pampa na intérieur ibota na yoki bino bachango combien parce que na boyaki makamba sami sula na sami boya jongi te
Yo moi ça ukana akupekisa yo pourquoi kene kusomba terrain oyo. Na yo moko. Na yo moko mubali ya. Saka poaso ezate ona cimetière ya oyo asayo eyebani te wana ezaka tonga buka tonga moto ya kotonga wana obe na yebite. Donc moi c'est le kutsela ngalo. Sa bongo ebonga ko jira nano. Bova ezaka ndenge nini babuka kate. Kasi lelo kumi ndenge. Bongo ozerte. Bongo ozerte. Yango wana ozerte. Allô Samy. Oui. Yebisanga balobi eza combien? 1 hectare 300. Alobaka ba 300. Omoni? Oba ndenga alobaki. Ndenga alobaki 300. 1 hectare 300. 300 eza 300. Kana on gauche droite te. 100 mètres carrés. 1 hectare. Ba solde yango pe ya ku solde. OK, ça va. Ba solde yango moins cher. Ça va, yebisa bango, yebisa batuana, on a otindela yo pour 5 hectares. Le 1000 $. Donc $1,500. On a otindela lobby comme ça besoin 5 hectares. Ça va? OK, ça va. Mais ma cam sous souper, surtout sur les sommes balais quoi qu'on ait on va perdre. C'est pas bien. C'est bon. Merci beaucoup ça. Lobby hein, lobby na tongo to kutana lobby na tongo comme ça na pesa yo. Na pesa mbongo ngonyo so donc. Ngalelo na sombi loko boy 5 hectares. Na sombi 5 hectares. Kero lobby la moi. Non, il n'y a pas de problème. Il est bon aussi. Ngalelo nazoke déjà na solo la mur. On va gagner sur les camputons de dépasser pour. Na solo la mur comme ça na benda mbongo. Madame oya asaka na kuku yo ebia. Serge amani likambo za wana boy. Lokwa yo lobodo tinde asami mbongo ya 5 hectares. Yo sai boitali mako pisi tata etali mako pisi ngai misato bomba secret utika impona yo pa bomba secret asi bomba secret impona bino bokoma beli kamanyasa ikamonyata ko yebisa kama wasi siko bino so na sombi 5 hectares na pesi papa hectare moko hectare yele ke moko na ba 1 hectare wana bosa na ngoni ngai lokwa ngai na 1 hectare lokwa nazana abandi kuna ngai na jemba tunikwatere bayi na ke kuna yo pisi ngai mbongo na tunginda kuma kwa atunginda kwa na mili na katikati ai oye tikali bandi kuna ye kuna ngabo wana bandi kunga e kuma lokola kingabo sali makambo na ngai na boni lokwa kuma lokola kingabo lokola yo kuna ile takanga kingabo mama botikanga na sala plantation wana na ke ko kaka nyama na tinda ka botika ngai na sala nyonso plantation une partie mais moi c'est yibate moi c'est yibate soko sobile ko ndengwana kusala pression kulakisa moi c'est tete na sumbitari yango na sumbitari yango kulakisa na yoki aoyebate bafinaki nga kingo afinenga munoko te tenga banga nzambe pardon pena sima motema nga natwana te nabunda te naloba te jango zwa leki nosamula boyako oza makambo yotaba matakinga mwambe batakitaka banyaka ye bino boyaki na ndako boyelenga na boyelenga boya monde oza tika batema na bambolo so bana kindoki na bino bokifina kingo banindeni yo finga kingo kota liboso leki na finga kota sime banindenge nini bandoki na comprendre sikoyo yango bana mama bino boyi bino po mona ki bino na butu bandoki ta bilongi bino so bolie misuna te bele bomo mekana musunanga ngana musuni bololo ta bilongi mo bino mba lelo bolia te
lelo bolia te lokwa molenga bolia misuna mosusu soki kingwango kam nono beta yenda sosera bango yenda sosera bango lokwa molenga bolia misuna ngai boze na butu kosoki ndoki bongo mwanzira kosokoso balaka abeleki kosokoso nga kufaki bantoki bino lo so lié kam no wa ndokte ni diso man ndoke ndimi yo bo ndoki te ndima bo ndoke ya na ko chiffre ta ko lo so lié bolongo ni kombola nga lobo liat so binzi ando ka mama abino sika mobala la anda linga bino te boke liya kuna katana bengana bino lakini raison aboyene o c'est toi polele ke na boya bano bo ba ndoki atika ki bino bonga na ko découvrir gloire à Dieu oni manzambe simba ki aboya bino bobo ya ngana découvrir ke baba ndoki bobana ndako bo liya ngate kam no na yo kam no na yo mboni balonga pesa abeni melengiti akomi ndoki so muto muteza te akomi ndoki so muto akomi mpaka akomi ndoki so muto azosufri akomi ndoki bano mama yo todia mbongo ya bango fukama boya fukama yobe fukama bafukama bondima waba ndoki na tuna bino waba ndoki oko msema misu na nia te yo lela ni mami sonne ngo bimisa ona nyatro na motema na bimisa motema libanda andoki andoki loba makutu ngana andoki ay loba andoki pusa na mo yon te okutu pande zakata te omona ndako bwana kolia ka soma bino ilimi biloko kolia nga tikoloni ndako te bazabo abotema yo na mona mo ko tela ba na ko te mande boya toke na kwa boya toke abokota kuna boya toke na kwa boya toke na kwa boya boba wala ya jango dala akuluka ba bimba toke na boya toke na kwa tika ba tika ba biba ya kela boya kwa na ko tika tena tena lesa ba ndeko la kwa tika ba bibi ba ba parce que ndo pese bango ki ndokiti non sina yebite ozo défendre bango bande kono yango pese ki ndokiti bango bakangela ko misulu ba yaka yango ti au moins nza ba bita bina poisse au moins ba ka pese bino ya ko kasi ko so bango mo sa tembe ya ko so bango au moins nza ba ka pese bino au moins na toki ko na tangi ya ko so sangai bona mabo ete le bana jende no na papa na temi no la so le papa ngai no ndako ka ya ko so ko na ndako ya kota bibita bana na pona joki to bien te mama yo ka to mama kila bibita bana na joki to bien bibita bana na o ka rapete pa yo moja makati yo no meka te ka ngin pota bangi no babangi dawo Saboya. Bomba ngelo tenga boya tapa ya piso. Non, amon de yo, Samuel dimine volume à TV. Mama kaku. Jango dimine volume na. Tata bina somba TV ya otika bina afakata mtema. On va bani ofan sanga. On va bani. Ngato na DAP, on peut. Na ba pe on peut matin, pe ngama pe mo réaction pour DAP. La na ba be DAP o dan de ko ngama pe DAP, o dan de ko ngama o tipo tanga pe mina ba caprice na nga. La bu jo ba ngama ba ma ele nga, ya bu jo ba na nyoto nga. DAP o tipo tanga de pe ngama ba ka bu DAP ye bisanga na. Em su di kambo zanga pe na dan ma ele, em su mo zanga pe na ye bande na vivre DAP. Oina bano basala yo nini jango na samoya bano basala yo nini de aponinga bano te ere dima kute to yaki kana mibaya di moko akopeta pa camarade na ye moto ayaki na bango nyonso misatu awa bui ngata na lobaka
na yo na étoile bomona nga moto liboma mpona lobaka mingi étoile mbala mosusu aloba na nga bien nakosonga te mpo koloba no ebayisanga tili oyo natika nango na motema nga na moto liboma te so nazo biso butu moke bana wana étoile baza ndoki jango ndoki samuela ndoki baza bandoki ya jeté yoyebi combien de fois bana baza komekanga mpo nga naza esprit dire so nga nazalaki esprit faible neti babino ombela sina kenda sikoyo kasi bana naso bazalaki ndoki te dans les vides kaka nayina bana wana dape sikoyo nga yo etolekanga bana yaya badape mama bango étoile bazala na bango na kindoki te leka bana na baye amba moko oyo bakomi na kindoki vi eza compliqué yo yebi eloko te dape oyebi combien étoile asunga yo kamunona asunganga na okangama kuna na Brazzaville okangama kuna oyo nakepa TV ngavuka okepa TV ngavuka bwe TV ngavuka oyo le bureau ya place le bureau TV ngavuka azane na Brazzaville te avoyage na ye otikali osundolo mikuna moto okipe aza te obenga etole toyasufo azwa mbongo na pata atinde bio oye bongo kaka te ezaka na tita ya okofanda ya ndako étoile étoile ezala na vie ya bien yo bande okepe kuna yabuyikanga ndako na oye te na lene munoko na yo buyibui sikoyo nyonso oyo étoile asalelanga ata étoile asombelanga liwa mpona kufa te na date oyo nzambe atiaki étoile anegocie na nzambe asombelingi ya liwa na kokufa na 120 ans so ebande baosanga mabe naloba te yo oyebi ntina oyo mobali étoile alingi bana na te na ndako na ye nga na solo na mobali étoile na whatsapp ayebisanga polele de la mpe nga nde na boya bana na ndako na bozonga mabe te bana nga baya na ndoki mobali wana basala nzambe ayebisa ye oyo tunanga biloko babandiango ato babandiango mpe étoile bana bana ya kindoki seke étoile ayebi kindoki ya bana na ye abombaki bayoka na bango onga loba nanga malembe te nde nzambe asalanga yo bato komi balinga bakoma loba makasi lokolanga balulu akoloba nanga bakoma bongo étoile ayebe bana bana kindoki yango yakotika bango awa mpo awa nde fulu bana na basasa basisa bato me nzambe na bolingo mpe na mawa na ye afungolinga miso namuta liboma te namuta liboma te oyo etikali kaka ya suka bana na benga na bona tia bango libanga ke matianga nzungu na moto na oyebisa awa matina nzungu na moto mati ya enda metiba mutema na sonya te na bunga te na loba peso tana moto ngali bien zol fi una popola so est-ce que yo vérifie que mikanda wana pendana oyo Samia sana ngo bon qui Samia pesa ko mikanda ndengeni Samio yazali libumulokola vendwa kulu libumulokola sebali yanja oh masami yendwa kulu wana sami ba ukanga sami sele kumoni ba ukanga sami Samia yendwa kulu ba ukanga ndwa kulu sele na kuna na kisatu bajo teka kama pango kuna na kisatu chuka sikrokeri bajo tenga ka estare na $300 njoka ya yakinde ko kaka mbango na yema hapa yende sami mutateki yangu ye mutateki ye mutateki ba iskokete yende mutateki akumbanga bien ngakutu nazwi muninga nanga Willy Mbuyi Lukusa architecte architecte mibale tokomi alaksi biso terrain tala yango ebandi awa esuki kuna totali terrain mobimba très bien abino c'est bien pour na sala ba plantation na sala ba nini $1,500 na yena Willy na yena Pierre Malongo tovandi ko étudier nengani to ko sala basala architecture moko ya bien pour que tout ça ba plantation na kati libu moi to bimisaiba askari cho bazana kati Samia kende kolia mwana na ngai mbango nazonga pona vérifier mwana ndeko na yo akende kolia mwana na ngai mbango mwana ndeko na yo mwana ndeko na yo papa mwana ndeko na yo kasi donc tu tena kia kende na bana ko boya bien j'avais l'intuition ka okosa na ye tarangai na yebisi Rihanna Domingos mama na Kiriana bebe kwa ndugai na lobi mwana na ngai Rihanna Domingos tinda mbango bajo teka ketale na kisantu ndenge bakenda ka matadi ko jo abila ko ngonga mosusu oye boye ko jo aka bila ka container okokipe oye na kisantu wana obandi ko teka ka bila kana otonginde ko pa ti balokate yo jo aka be mbango te na poto kuna
Sakariana Domingos atinda kimbango ngai kambe na suki wapyo. Mona ndeko na ya akine ko baba kasedi. Nani Mona ndeko na ya ko ngola mbango dodo tiaka programa wa. Njambe kambe twale ndenga boya keza la bebo ngope yo timu. Kakari. Oh majoya. Tena mona te. Ngaki. Mantira ti matanga wana kwa makoka. Ye mantira alisi misuni amoto. Ati kingo monene. Njoto mako monene. Yango ye bukutu wana ya sami mantira. Elle était fadesse, elle était. Ta moninga na ye Christian peta ke na poto bongo ye. Moninga na ye Christian peta ke na poto za kuta do tanga ka bakrasi. Ajo sa makama. Sami mantira bena Kongo Central ko tambaka kisasa wapi. Pona ye Samina. Boni kuna tanga Sami boni. Kuna tinda kega na kusema msoba bwana. Amani. Ataki so na le pona ba dekona ye. Oteki bongo. Shoke zaki yanga ikambo fingi paka Juma. Yo baki mosorongo za moto ya majere. Mango za ndenkaso. Nkaso ni. Ba ndekona yo. Bota libino boko mo. Mbongo pe yo. Mbongo yo. Mbongo amona na ngai. Saja abuka kambango te. Saja wakota kambango te. Elle était ma policière, l'été fadresse, l'été gouverneur de la ville. Paluka Sariba kangaye pa ezali ba yana ya. Na kubenga ba pété na quartier, ou yela nga Samia wa. Azana trophée, azana. Abomeni ngai mona. Sama abomi mona. Okay. Sama yake ate koluka mbango. Alukoluka mbango. Okay. Po adwa mbongo ngwa sana ngoni ni mpona basi o toko. Sami ba askari shikwana ba ko bima leta. Ya komanda. Fimbo kuta fimba liboso babeta ngo ndenge nini ubeti pia ba kutango makote au ngai soko pia ba bitu soko gangi makasi tubakisi pia ngai soko na jobe mantwira obe suni na ye na kolia ye minu pia au soko gangi makasi tubakisi misu mosolongo moko boentina te mosolongo ndenge kufinga ba solongo te kufinga kubeka kufinga ba solongo meibi ya ba solongo meibi de bangala meibi baya kolyanga imbanga mwana langa mbongo isa yo te yebi pasi mbongo yo seja muna kula tango te yo sebe mema kuluka sembe kusasa yo sebe longa ka kona longa mwana kasi na yangwala mbanga sami senzi yo makabo senzi njabe mo senzi yo musenzi de yo na yo na sami mantura mo senzi kimoyibe semeseli kimoyibe semeseli na bangali kokani wana yo namu da ibi mi senga namu da tindiki masuwa te bi mina na mukiri nani vremo yebi yo soko na landi kula tanga musapite kula samu musapite ko mona ngai moko mususu na butu njambe nkolo Yesu moto amoni na ko asa dibo yake na lokanye na moto na ye la police zo luka sami fa zo luka sami zo wera pona ni mbwango eyo ikambo teta mbwango eyo nkondela tata yebi ningi baseka mbo ba tata nkondela ale longo atika makera kusuba wana merci yo longi te yo bula bien nyonso kanga beso matini kato funga suki ngo bien to funga mena ko gifler yo o sanga nanga o funga suko sa biselo ko na pesa ko tika nini la uko ya munoko tika kwa ndo boso zili boni kwata sikidile no mba oliet ya bango te ya nyani atika nga funga su kata kufresi wa tika Sama yo zonga yo zonga tika na mwana zonga boy ama tano étoile lo oyesu ko botela mabubuelo bano so soto le kuta ngai na telema kwa véritable ama yeni buya lo bako na mona ngo bubu tune saka malamu ngamo na ye na moni yango mwana zo fungula banya malongo bazaba ndo pa mais ozo fumileni o asa msama mane mbalo bana ete yo mwa bana bana fungula suki ko be fungoli ka moko wa fungoli o esili est-ce que ya sa mwa mo bale asa mwa mbele bon abo fungwa te poani nene ko ayi ko ko fufuna muno moto fingi ba biloko na bango mo posa ba nef na tina ka pesa moto wana tongo ta ka pesa yeto otokama mpona su afungola su yenda tokola na basutien ya solo basutien debe kasi so si so loba ozu mundu ko pesa tola ya ngai
Pourquoi tu m'as dit? Pesa ya munduki aboma nga. De la paix. Ah, osukisa mwana soutien na yo. Soutien te Ba soutien. Esa ene kati ya misapi. Nanga nikela nga soutien misapi. Yo mto wela ko ni. Ya ngonza ba pesa o mwana te. Oh, pona bali nanga pete na obote na. Te, ozaka na mobali. Ozaka na mobali. Ovana mbala. Bofana yesu iseta. Mobali makolo lembala pe mano. Ovana yesu iseta. Oh, même maso makolo lembala. Le bona brasa vi ozaka wa. Ozaka ndaka libala. Na brasa vina ndaka libala. Nzamba bwe ko pesa yo ba na kwa yebi motema na yo. Ayebi motema na yo motema mabe. Yo motema malamu. Motema mabe. Sali sala ba nyonso akufuna mibali ya mboko. Couple simoni kesu. Couple simoni. Couple simoni kesu bada bada ga baba. C'est pas vraiment motema mabe. Oyo buka kiti kamni. So filme ne sanso baba ke na bona kindoki na baba fina kingo butumu. Ke na bango. Ko bana ngati. Nasa sambla poani. Nana ko sa sambla te. Na ko sa sambla te bana bala kindoki na bomba mona lo bate. Ba nyo kolanga. Ake na bana e. Sisa ya kalango. Ake na bana e. Ko tiki bana te komini. Bana kala. Yo motema malamu fana bana mo ko te pona nini. O bana motema be. Mo malamu pona fana bana mo te. Leo no mwana mukolo wazo bango ekoki boyo mwana mobali. Na bango te o eza mobali mbongo bandi mabana. Eza ndako na biso nyonso. Eza kanda ko na yo te. Abone mobali afutu mobali mbongo mobali ndi mabana. Maka mususu oso sala bolamu, nzana ko tata bolamu osala na bana. Apesho pe mwana. Otala ashi na ote. Ashi na sana ngo. Ngamna bota Nelson Mandela na ashi mwana maamwilu. Yo muto motema malamu. Mobali atuna ko baki sala shwat. Nangana bana lingini tso lingaki mobali neglisha ki bana. Yeba ko un jour na koyebisaka bana ofirite bakoyebaka kauza nduba te mwasa baposa nzoto mibali 4 na ashi na yo odondaka po esika nazosala shwa nazoluka shwa ya malamu na mibali 4 kozwa te na kozwa kaka omoni oni otonga na lipango tosala nano bakoko baya osani leki akoko na biso aya nano lopango bakoteka mbongo tokotala kote yo okofana napesa mboka tikoke ebenge na mboka ya azo oyebi te oyebi te azoya oyebi te azoya okotelengana lupango ya tema mabe obota te mpenza bapesi yo bana boki ovana na bana te obota bolingo ya bana osangi sho obwaka bana nayebisa mpe bana okoyele kobwaka bango mpona mobali nabwaka bango te kokota bana nga molimo mabe te nabwaki bango te bisika nde nazali nde balingi bana te oyoki mobali koleka bana ngai mobali koleka bana na ndeni asakrifiaki bana liki mobali nakoma lokola yo okende kokufa Samuela boki ako mobali na sala babozaka ndoki yo mobali no ayebisaka ke bana bazaka bandoki mpona bombela sala okolele mobali no akomelanga na WhatsApp abi nanga semaine nanga depe so na boyi bana na Samuela to baba ndoki otya mabe na yo ya motama tina muto so na Brazzaville obela ta muto solo asalaki te mpona motema mabe ozana ngo comment se fait-il yo za mafuase na lopanga me obeli muto solo azate sasi udo tina bana ko sokana me fa na résidence na boyaka yo abenga yo ayebeli yo wapi kote nini soki nga natindelaka mbongo te yo moi mwasi omono asala 4 jours nasokolaka te alumba mobulu obimana bamasokopeana na mokindi anto yo bima mibale kombo voisin bavoisine bazali me moye basungo eza te baboya kosungo mpona nini motema mabe bongola motema bongola motema oza te jalouse nanga oyoka azuwa oyo oza na maki na libuku te mpo oyebi pasi ya mwana te batika wapi dikazie na yo wapi dikazie na yo wapi dikazie na yo batika na 1000 depata muno moko nzambe na nga yoka zolo moko ko tika lo totola ko koma mama kenanga libala banyokolaka yo azokula ba yo sa uzaki wa yo sa acha te yo sa acha te tunatambana to badama memoja baye tonga de kubango bade kubana na banate petina za bado bado pekisa yetu bino kuna wakati na ndoto
Bon, l'autre, nous sommes à Malamu. Nanos. Oui. Elle nous donnait la nourriture. Ah. Elle nous donnait la nourriture. C'est mal la diablesse là, hein? Yem ta nonyo ko la bino, hein? Yom de la paix. Pose moi na mokili. Talo sala boy. Na âge donc na moi na ngowa. Na 65 ans on na ke ko bota. 65 ans posa la. Sia. Nzambe ba ka makina ngai. Nzambe ka bola na bano. Ba sorcier ya ko teka. Le banc au bal n'a pas fait un ticket à kilo. Yako Sinatino za kuna webo koma ya ta iloko kwa mobala le mbara mibali te fia soif na plaisir ale mbara mibali te kondima tukosi mobala ngako tia ne bana poison mutazo pona mobala zo bwaka bana sia bakena pe mabala bandoko finanga kingo butu moyo bakena zo lia na otonda tuteka na tonga na mga Maman, vous êtes mais basenga ngope batina na bape olia ngote mwete bandasa no pe bien aider la paix mutu ataka mutu koma nzambe yone mo bomiti yone mo bomi mo pandit ayo kutanga na tete bo misa bien yo moko toko panzanga sa kuna lesa bana lipa na mwamba mto loba makabla se na ede okuta batinda ko loba nzambe sima mtima ngako na tona tega bunda te na loba pe lote ezalaka te yaya donc azosala bana boye oyebiki makambo boyeboye ayebisaki ngango boyeboye ayebisi nga natalika boyeboye namoni eka ndenge azaka bongo et puis nake kuna mokolo mosusu depe atombokela nga yo so nazonyokola bana nga na mikitisi ndenge bana mikitisa nga abi te ya depe nalobi bongo te nalobi kaka ke mpo ovanda na bana bien boye na boye mais lobi nga mona ke kuna nake kokuta ye moko de la pe ndenge azofinga bana Samuel azopelisa moto azwiki nani eloko moko boye azopupula boye po moto epela de la pe azobisa mwana moke wana atika pupula na eloko wana apupula na munoko po mwana siki elongi oye mpona nini jango ndenge azala jango gi jango mikolo nyonso bango banda mwana koma wana bango basoka su toilette te toilette ekomaka mwana wana ya moke wana jango nde bandosoka toilette ya masata moteur abeza de la pe ata ye abota te vraiment bongo nzambe akopesa omwana ndenge nini heureusement natikala na jirese nga moko Nathalie azosokolisa jango soutien tel niveau moteur abe de la paix vomi ata moto alibanda nyokola mwana nga kendeko nanga yango moi nazwi bana nake kotika bango epa camarade na ngai naza na camarade nanga moko azaka na poto mama Espérance Landu sikoyo leki na ye ya mwasi nde nake kotika bana kuna natiki bana kuna vomi ata ya nyoko elanga bana ke yaya nanga moko ya libu moko anyokola bana ndako lupango eza lupango de la pete eza lupango biso nyonso de la personne dondo la ngonde mobali yam tasomela lupango wana yango yaya yo pete osoko na esika na yo bwibwi kuto aza na zoba de la paix muntu azo profiter na lupango na mikolo nyonso na eloko asali na bana yango nga neto solo na yaya pardon lupango wana toteka ngo muntu na muntu azwa fond na eposo nga pe na fond na nga na bandi koteka peut-être na kozwa bana ngai en charge malamu toteka lupango papa te mama azate ya oki ko fana na dondo ka nango te azwa bambongo ya balia bana na kami bala pampo lesa bango fazo ka te aonyoko ilanga bana lupango wana eza lupango na ye ya raisonner pour essayer toteka lupango ngo toteka profiter tota yeso okende wat azapela mbala malunga te na banda na ye bayi ndenge balobaka parler beaucoup péché pesa na kati c'est pas koloba mingi nde ozana raison makamunyo so eza malamu non péché pesa quand tu parles mingi ba faute pesa na kati de la paix atula c'est ça vrai mot ya ngwana to atula makasi ya to kalimbisa ngasa ya ngame atula makasi ndenge de la paix atula de la paix bon éviter ce qui est liquide hein de balbaka Sarah zoki na 80 ans azoki Abraham ya bino langa zuwa ko na mobile na bali ya kufi na ye na vandi na ndako ka 6 mois ya pama na zwi mobile mususu esi vimbisie motema en bref il y a de la paix à tous les naïe et sidi à tikalibonga moto wane fois za na motema mabe ça c'est sûr yoka sikoyo ba propos na yo ozwi bana olongoli bango na famille
oketika epai ya leki ya ami na yo. Je t'avais dit Inès Kambala bazali bato yo batalaka makambo ya mero Inès Kambala bata makambo ya foyer, il y a des enfants orphelins, il y a donc ba veuve bani ukotala Inès Kambala utali to solo la pona bazo bana chapta tu ne veux pas izaka yusuba peso proposition yuzo salaka na neo zo kanisela kaka ozibano tiki kuna. Vous avez raison. Yo muto moni muto malamu. Ndebo sola malamu bo sola na ya na ye malamu o tiki bana. Parce que ye moko ngo bo sola ne bien té. Mais ndebo tiki bana. Toi tu crois que bana on va na kimia yo kasiko yo mabeli so sali. To teka lupango. Yo kasiko mabeli so wana ndo baby c'est tout. Obandaki no bien mo baby c'est surtout. Leki nanga. Tango yoga nego linga mubali wana oboti ne mwana liboso ya mibari ya misato bosomba lupango na bino te pona bana siko foka lukana simotala o papa tikaki ale toteka ngo topanzana lupango wana eza lokola source na biso yango nde esalaka siko ke moto na moto atandi kambulelo oke kuna eza source tolongolaka buli ya 20. Ne faut pas dire ça na côté là yote ngana zo na orientaka yo kaka mais yo umonaka mabe orientation na nga tu refuses tout ce que je te donne comme proposition boya kaka osala kaka oui la yo étoile n'invite mon colonine yo pose la na conseiller ta moko na vie o ya biso pe de kambo po sali on a conseillé tu la conseillère tout ce que c'est contenu tu ne fais que refus yo za la kaka o yeli yo sali camarade na yo azaka na poto leki na ya azala kawo parce que yo zui bana oketikela ye ya ozana posa pa bota te ozana besoin abimate ozana besoin azana mbali te ozui charge otikele siko mais entre temps yo moko ozana no koto za ya serge zona nana kuto ozui kimia te bana nde bazwa kimia. Je te propose leki na ngai ba solution nous dans faire sozo boya kaka siko bateka lupango ya ata bateka lupango wana so toteke so les autres so to kaboli mbongo ozu 3000 na yo déjà ngana zu 3000 na nga ya zu 3000 lo ndambu yo kozwana ndeko permettre soma lupango awa attends simita na kota wenzi so na koti wenzi na bandolesa bana nga malamu mobali wako ndima so il faut te poser beaucoup de questions kasi ka limite na dia na mbongo na okelo ka studio na nga zu bana nga to vandi neti na minute na zali lo ko sa te pona na yo maye la koteka ozaka nango kutute nazana ngo pa ya nazande na makoki te nasandi na makokite libala ngo on vandi be mobile tongo azopesa okamba moko $10 ya kolia soka sape $10 bongo ya kolia 2 jours akopesa soute attaque ça ngo soko tiaka ba mili o tiele ko malunga yango wana malobaka soki bokutani na mobile bosolola ka bien boyoka na Serge Abomba face à bimisi yango alakisa nga te na kifiançailles le mal na yo oyi Serge pas moni le mal no Serge amone pas no nanunga na okangote nana beti pe na mutu te ka ko condamner kaka yete chitenge sala no disait ne faut pas condamner une personne absente nga yango na condamner te na condamner mutu mais ko yango na bike yo ba engagement na yo na mobali na yo tango zwaki bosilaki malamu te boyoka na ki bien te bilo mutu ya li. C'est quelqu'un qui force mobali balangai. Ah, c'est une faute hein. Bala, attention balinga, o séparation balinga. Bolingo ya ko senga ya babala yo si retour na ngweza la kama be il faut mobali utana ye moko que chérie en tout cas je te prends en charge, je vais c'est là. N'habite yo senga Serge, o Serge mo mta senga yo, je ne sais pas. Oui. Serge ti azoya wa ko ya ko bondelo ko ya pesa mbongo te ngana zoyo kasoni ki mobala kufika sika moyena ba su ezate obosani yango sikoyo oui akoya zo bondela na ya profit na ye l'homme est toujours prudent azani loko moko sa visa ki déjà tango zo loko wana makapu so na se suka na ngwa matika na nzete longola na boule d'abord que bana ndengo tiki bango wana epa ya leki ya camarade bazana kimia te longola bulu wana bazana kimia te longola bulu wana bazana kimia te parce que leki ya camarade wana oyebi comportement na yete avi randenge ndenge akoki ko bebe sila yo pe bana ngana mona ki yo pe ti age ozano na mwasi te siko na yo tika bango na ko batela bango ya masasi nazana mwasi te kasi te mais na bango awa nazo bomsa carré nano ayaka na ye ko katete ka zate mayaka
nazobongisa carré katia mwasi na ndako kasi bana bayawa te ya masasi sikoyo na bien atuka ngai ezopesanga mawa mingi sikoyo so nazwi bana na yo bavandi awa mwasi nanga ntango akoya oza siri na bana na yo bakoyokana bien point d'interrogation kaka okoteli mwasi na yo tala seke erreur yo osali oponi mobali obwaki bana mobali tu peux changer 1 2 3 4 5 obandana na combien chiffre bandaki na ibande lelo kutu nakanisi oyebi bango te nombre combien mais sikoyo bana baka 3 oponi mobali oboyi bana or bana wana nde bakosunga yo un jour plus koleka mobali faut yo sali yango wana